اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني، أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأحد الصمد، الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وفي كل شيء له آية تدل بأنه واحد. ونشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه تبارك وتعالى. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب الجبار. إلهي ابتليتنا فما وجدتنا الصابرين، وأنعمت علينا فما وجدتنا الشاكرين. فلا أنت زدت البلاء لقلة صبرنا، ولا أنت رفعت النعمة لقلة شكرنا. إلهي ليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام رضاب، وليتك الذي بيني وبينك عامر، وما بيني وبين الكافرين خراب. إن صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. ثم أما بعد، tokokisima tonje epai na kolo nzambe oyo atindaki ntoma na ye na likambi mpe eyamba ya solo po ete ya kotriomphe likolo ya biyamba nyonso tu oyo ezali kose retrouve na katikati ya mokili, ata soki bamushiriki baboyi. Nzambe oyo azali yemei, oyo azali indépendant. Bato nyonso na katikati na mokili nde bazalaka kodépendre na ye. Ye azalaka na ntina ya kodépendre epai na moto na mokili te, ni epai créature te. Abota te, abotama te, eloko moko te ekokana na ye eza te, parce que azali Dieu incomparable. Totatoli ete nzambe mosusu azali te, oyo okosambela na solo kaka nzambe moko bozalisi ya likolo na se. Pe tozali kotatoli ete prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azali moumbu na nzambe pe motinda bina ye.
Nzambe atindaki na mokili po ete alongola biso na molili ya l'acception de la mwindo ekomene biso tina katikati na lola tika ete kimia ya nzambe mpe boto ya nzambe ezala ote ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na oyo nyonso to akolandaka nzela na ye kino mokolo ya suka maloba ya malamu ekosangisa bamusulman ezali se oyo euti na katikati na buku na nzambe eguide ya malamu ezali ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam na enseignement nyonso to ezali contraire na oyo prophète atikela biso ezali enseignement ya sika enseignement nyonso to ya sika ezali mbakisa nyonso ezali libungi mpe libungi ekomema moto na kati na moto tosengela nzambe ekolo na molongo abatela biso to na te parmi bato baokotaka na moto amin. أيها الإخوة الأعزاء أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى bandeko balingami kati na islam nazali komite yanga moko mpe nazali koteya bino totambola na komanga Allah subhanahu wa ta'ala ittaqullaha haqqa taqwah tobanga nzambe solo ya kobanga ye pe tobanga nzambe bisika nyonso tozali ko se retrouver conformément à la recommandation de Thomas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ittaqillaha haythu ma kunta tobanga Allah subhanahu wa ta'ala bisika nyonso tozali ko se retrouver parce que wana ezali ko apporter biso solution ya ba problème nyonso tozali na yango wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan moto azali kotambola na kobanga Allah subhanahu wa ta'ala nzambe akoakorde ba solution ba problème na ye wa yarzuquhu min haythu la yahtasib nzambe akopesa ye provision de subsistance na nzela oyo azali kokanela yango te bandeko balingami kati na islam tozongi na katikati ya surati al-an'am na 6e chapitre 5 Coran na verset 151 Allah subhanahu wa ta'ala azali kobenga bato ya molongo mobima bada audhu billahi minash shaitani rajim قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Allah subhanahu wa ta'ala na verse oyo azali na posa ya bato oyo bazala mayele bato oyo bazali na ukulu salima ça veut dire mise mayele na bango ezosala mitu na bango ezosala nde azali kobenga bango ta'ala eyamu rasulallah yebisala bango ta'ala ebino bato na mokili boya limada baya atlu ma harrama rabbukum alaykum natangela bino makambo oyo nzambe apekisi yango epai na bino bosalaka yango te tozali toujours na continuité na mayematali les 10 commandements oyo prophète sallallahu alayhi wa sallam atikela biso wa hada abdullah ibn mas'ud radiyallahu ta'ala anhu tukutana abdullah ibn mas'ud ahadu abadila nzambe akoka kondimela ye azali koyebisa na biso alobi man arada an yattalia ila wasiyati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam alladhi huwa khatamuhu falyaqra hadhihi al-ayat ezali na 3 versets ya 6e chapitre ya 5 Coran soki mutu alingi atanga le 10 testament oto prophète sallallahu alayhi wa sallam les 10 commandements oyo prophète sallallahu alayhi wa sallam atikaki atanga yango na katikati na suratul an'am chapitre le bestiaux tozali na verset 151 152 153 alors tozali toujours na continuité mpo na kolukala tososola to comprendre to discerner
Que dit le Coran par rapport aux 10 commandements? Qira'atan bi tasliya. Ozali kotanga ngoka pona ko esatango. Mais plutôt Qur'an al-Karim. Ezali buko soko tangi verset. Et sengeli otele maoyeba. Ezali ko enseigner biso nini? Ososola. Qira'atun bi tadabbur. Nzambe azali kotuna biso. Afala yatadabbaruna al-Qur'an. Ama ala qulubin aqfaluha. Jusque-là, batu bazali ko arriver kakate. Nakozwa esprit du discernement ya Qur'an. Tango bazali ko tanga Qur'an. Pona ni bazali ko luka esprit ya discernement te. Bako akososola. Parce que buko oyo nzambe akitsaki yango etonda baraka. Atadruna limada. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Liyadabbaru ayatihi. Waliyatadhakkara ulul albab. Buko nzambe akitisaki yango etonda baraka. Pona nini po ete biso tokoka ko discerner. Tokoka ko sosola. Et donc kotanga lokola récitation, kotanga lokola ba perroquet, abadan. Même ata prophète sallallahu alayhi wa sallam tanga zali kotanga sa ba sahaba. Bazali ko laksa biso balobi. Kunna lana namurru nakra 10 ayati min al-Qur'an al-Karim. Soki tozali kotanga azali kotanga sa biso Qur'an toma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kunna la nujawiz 10 ayati min al-Qur'an. Tozalaki jamais qu'on dépassait 10 versets sans que tokoka kokota na modindo ya verset wana. Quelles leçons tirer? Ezali ko parler na ba loi nini, légifération nini ezali ko laksa biso. Efiki nini ezali na kati. Toko salela yango ndenge ni na kati la bomo ina biso. Wa hakada. Tozali na les 10 commandements dans les 5 Corans. Allah subhanahu wa ta'ala lebi. Eloko ya liboso Allah tushriku bi shay'a. Ishraku billah. Lisumu ya munene. Le fait que ozali kotiela Allah subhanahu wa ta'ala mbanda. Allah subhanahu wa ta'ala ayebi sinantoma na yako kakotangi sabiso. Tozali na katika sahih Muslim. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an ayebi sira biso alobi ete baki kotuna toma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rasul Allah ayu dhanbin a'zam lisumu nini ozali lisumu ya munene koleka faqala alayhi salatu wasalam an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Le fait yako sanzambe na eloko mosusu ko considérer eloko mosusu lokola nzambe ko kumisa eloko mosusu lokola nzambe ko sambela eloko mosusu créature lokola nzambe, alors que c'est Allah subhanahu wa ta'ala le seul vrai créateur. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa bi kulli shay'in wakil. Na kati ya surati Ghafir na verset 60 alobi ete yende azali le créateur de toutes les choses. A créé le ciel et il a étalé la terre sans l'aide de personne. Yende azali garant ya eloko nyonso tu. Et tant que boyebi ke yende akela bino ekobanda boni bobaga kotiela ye balongani botiela ye bambanda. Allah tushriku bi shay'a. Al-ishraku billah. Na katkat na ishraku billah ezali makambo etali ba science occulte. Oyo ezali répandu na katkat na société na biso. Bato bazali kokota na katkat na ba science occulte pona koluka joie facile. Bazali kokota na ba science occulte pona passe. Bamoni ke passe ele ki bakomi komi kota na katkat na science occulte. L'essentiel comme on a épé monana. L'essentiel y épé bakanga ye. L'essentiel y épé atambola na mutuka. L'essentiel y épé atonga étage. L'essentiel y épé a monana. Azali kokota na katkati na science occulte.
tango yo akomi parmi ba occultiste yeba ke dekolangana tango wana okomi parmi ba mushiriki na billah ozali ko associer nzambe na eloko ozali na ko associer nzambe na occultisme na yo nzambe tozali ko sambela azali na bomo pe nzambe tozali ko sambela azali très jaloux alingaka jamais bato bana ko associer na eloko. Et parmi ma mazahib, il y a Ishraku Billah. Aspect mosusu ya Ishraku Billah. Il y a associationnisme. Ndenge toyebi bato bazala ko kende, ko zonga ko utaka ko kende pai na banganga. Ko kende ko luka bashas ko luka libala. Bazali ko kende ko luka mbongo. Bato wana pe bazali bato basi balongwala katikati na Islam. Prophète sallallahu alayhi wa sallam azali koloba clairement na katikati hadith na tradition prophétique man ataka hinan aw rafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima nuzila ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moto yake yepa na banganga, moto yake yepa na bamama oyo bazalaka kobeta bazeke, moto yo azali kokende epai na bamama mbikudi kona okende kotalisa makambo kokende koluka libala to okende koluka mbongo koluka sars okei kuna oyebake prophète sallallahu alayhi wa sallam akowanga na yo parce que yo ozali lisusu musulman te quel que soit komono Musa to komona ezali Ibrahim to komona ezali boye na boye l'essentiel okei kuna prophète awangani yo quel que soit la tanzambala to la tanzambala te parce que bato mosusu bamona kondire elamba soki mutu alati elamba ngaza musulman ata soki obotami na papa na bakoko na yo bango nyonso bazala ba musulman yebaka keno ozali deja libanda ya islam ezali parmi bamadhahir oyo ebandi kokota na katikati na islamu lelo le fait ya koluka religieux ya bakoko na biso. Ngai nazali congolais lokola nazali congolais fona luka nzambe ya bakoko na biso. Bakoko na biso bazali kosambela nzambe nini e bakomi kosensibilize bato po bakoma koadore nzambe ya bakoko. Allah subhanahu wa ta'ala azali koyebisa na biso tozali na deuxième chapitre à 5 Coran na surat al-Baqarah na verset 170 يقول رب العزة تبارك وتعالى وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤكم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Allah subhanahu wa ta'ala zaliko yebisa na biso bato wana oyo bazali kokotisa akida fasida dogme oyo ezali ya mabe na katikati na islam toko ya kosensibilize ba musulman batika islam bakoma kolanda religion ya bakoko. Allah subhanahu wa ta'ala alobi wa idha qila lahum ta'ala wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah soko yebisila bango boya tolanda ma anzala Allah o nzambe ya revela epai na toma na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakatoza la attaché biso na al-Qur'an al-Karim po yango nde ezali revelation nzambe atikano pa prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mais bango ba répondre yo nini bal natabi'u ma alfayna alayhi aba'ana biso to kolandaka religion ba koko na biso nde biso to kolanda parce que biso to aba congolais ndenge ni to kende kolanda religion e uti epai na ba arabe ndenge ni to kolanda religion oyo uti na libanda religion ya bapaya. Allah subhanahu wa ta'ala lubi awalau kana aba'ukum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Vous ne savez pas que bakoko na bino
bazalaki na mayele malamu te na makambo etali koyeba nzambe, bazalaki mpe bato oyo bakambami na nzela ya semba te, bazalaki bato bazalaki bien guide te, mayele na bango ezalaki kosala te. Comment mayele ezalaki kosala te? Comment ça se fait-il que yo mutu okamati nzete okati oye nango obandi kotaye nzete ti osali statuette osali ekeko na ekeko wana okeko ti yango na place moko boye olobake wana nzambe ya bakoko na bino obanda kongumbamela ye obanda kopesa yango sadakat oya kotikela yango mabonta et parfois na bokoko na biso okomona balambi biloko baye kopesa ekeko ezali korapele biso Abu Dharr al-Ghifar. Abu Dharr al-Ghifar ezalaki mpe na ekeko avant que embrasse islam. Tango azalaki na ekeko na ye azali kobongisa ye atie na pembeni, mukolo mosusu atamboli aye kozonga akuti lu mbwa ya zamba azali kosubela ekeko. Tango yeko akuti mbwa ya zamba azali kosubela ekeko, mutu na ye abandi kosala, abandi koreflechir, abandi koraisonner. Suka nango alobi rabbun yabulu alayhi tha'alibu لقد ضل من بالت عليه الثعالب لو كان ربا كان يمنع نفسه فإني مقر بأنه لا إله إلا الله. Alors, comment est-ce que Nzambe Mobimba Oyo Bambo ya Zamba bazali ko subela ye soki azalaka na makasi akokai ko benga na bango mais akoki même pas ko benga na bango. Fa inni bari'un min jinsi kulli al-asnam kulliha. À partir de lelo ngai na wangani na désavouer toutes sortes ya ibada ezali nzambe te toutes sortes ya bikeko. Wa amantu billahi alladhi huwa wahid. Pena à partir de lelo ngana ndimi na nzambe oyo azali kamoko azali na mosangisite. Wa hadha Abu Dharr mayele na ye sali parce que amona ki bakoko na ye la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Elelo komona mutu ozo supposer que no amayele, ozo supposer que mutu na ezo sala normal, mais azali kotika azali ko abandonner islam pona kokende na religion ya bakoko po abanda ko adorer ko vénérer bikeko po abanda ko invoquer les morts. Bakoko na biso bazala ko invoquer bato bakufa parmi ba akida na bango ba invoquer ka bato bakufa et yo lelo otiki ko invoquer Allah subhanahu wa ta'ala oyo azali plus proche na yo. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah lobi bosenga epai na ye ako exaucer bino. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i. Soki baumbu na nga bazali kotuna ye par rapport na nga yebisa bango ke nga azali proche na bango na korepondre na bango na mai nyonso bazali kosenga epai na nga. Mais lelo te il faut to invoquer bakoko na biso, bakoko na biso bakufa to invoquer bango. Kuli du'u alladhina za'amtum min duni Allah fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila. Allah subhanahu wa ta'ala lobi bosenga bakoko na bino. N'est-ce pas RDC zotambola malamu te? N'est-ce pas passe zaina RDC? Kuli du'u alladhina za'amtum min duni Allah bosenga bakoko na bino oyo bozali kosenga bango à part Allah subhanahu wa ta'ala. Résultat kotala nini ya rabbana fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila. Bokolela butu midi pokwa tongo midi pokwa bokolela epai na bakoko na bino bato oyo bakufa le mort. Fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila.
bakoki jamais ko apporter bino solution ya ba problème na bino kolongola pasi ozali na kati na Congo to ezali na kati na nzoto na yo wala tahwila même ko atténuer kaka pasi échanger ata bomuke baza na possibilité wana ti et lelo mutu oyo ozali musulman ozali ko abandonner nzela oyo ezali siratul mustaqim pona kozongela ajahiliya Allah subhanahu wa ta'ala alobi yopo ozali min alladhina la yaqiluna shay'an wala yahtadun ozana mayele te alors yango wana soki ozali kokutana na bato wana bazali na système na bango oyo bazalaka nango comportement oyo bazalaka koaffiche na katika na surati al-A'raf na verset 70 Allah subhanahu wa ta'ala azali koloba qalu ajitana lina'budu Allah wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'ana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Ok, koyebisa ye ndeko tika ba adoration ya binzambi nzambe oyo ozali kosambela ya banzambe ya bokoko tika adoration ya oyo nzambe a recommandé yango te akorepondre alobi ajitana lina'budu Allah wahda. Donc yo yepo to banda kototika ya bokoko na biso banzambe ya bakoko na biso totika ba coutume na biso na ba tradition na biso lina'budu Allah wahda po to balaka ko adorer nzambe moko wanadara ma kana ya'budu aba'ana totika banzambe ya bakoko na biso. Alors lokola yo yena lite awana fa'tina bima ta'iduna mena sinyo so yo koringa tozali prêt oye koya eya yakala mena sinyo so tout tozali prêt parce que tozali na bakoko na biso na sima na biso fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Soko ozali moto ozali koloba bosembo yaka na ba mena sinyo so oyo lingi soko ozali ya solo moto oyo ozali véridique hakada ahwal al-mushrikin boyende ba mushriki baza o nzambe alobi na premier de commandement n'adorer qu'un seul Dieu quoi adorer kaka Allah quoi associer na iloko ata moko te Allah tushiriku bi shay'a wa bil walidayni ihsana deuxième de commandement et Seigneur na biso to honorer ba parents na biso to yeba kotos na botos na botosi envers ba parents na biso élément mo kumsusu munene na katika na société na biso lelo otozali ko remarquer bana belé bazali ko manquer ba parents na bango bazali ko sous-estimer ba parents na bango potang mosusu azali chômeur tango mosusu azali fainéant omona mutu azali ko comploter tamsu na bandeko na ye ou bien tamsu alobi pe polele yango papa aumeli nde nini boyo to ala posa lupango poto teka ao souhaité kaka non papa ne yakufa po susi na ezali ateka lupango fata po akende poto to a ateka lupango po pe yebe awa komona na katika na sala biyenga azali ko souhaité papa na yakufa to mama na yakufa atikila ye biloko biso na katikati na islam moto oyo azali ko souhaité azali ko comploter ke baboti na ye bakufa ana droit ya héritage te man ajjala shay'an qabla awanihi fa uqiba bi hirmanihi moto oyo azali ko précipiter papa na ye na liwa o précipiter mama na ye na liwa po ete o mériter héritage yo ozali parmi bato oyo bako déshérité yo ozala droit ya héritage te tellement tozali koyeba valeur ya bapapa na biso te yango wana tozali kokoma na niveau wana
souhaiter ata liwa pour na ba maman ou bien pour na ba papa. Alors que Coran ezali ko yebisa la biso contrairement. To sengelaka ba parents na biso mawa ya Nzambe ezali kolo na bango. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Nzambe yokela bango mawa. Lokola bazali ko yokela nga mawa ta on azaki bébé. Yo sengela parents na yo. Nzamba yokela mawa yo zo sengela ya kufa. Ozali parmi bato ozali ko buka deuxième des commandements. Allah subhanahu wa ta'ala le bila biso. Na troisième des commandements wala taqtulu awladakum min imlaqin. Nahnu narzuqukum wa iyyahu. Bozalaka ko boma bana na bino te pour ko banga pauvreté. Parce que biso nde tolei sakabino pe tolei sakabana wana. Allah subhanahu wa ta'ala zaliko s'adresser na ba musulman na ba non musulman. Que ya solo eloko babengi yango avortement ezali haramon. Makambo ya kosopa dem. O bana na biso ya basi bakomi ba expert. Bakomi expérimenté. Na masolo ya kolongola zemi. Babengaka yango su zemi te babenga rianzi. Na kobakola rianzi wana facilement pepele. Afin na boya kobakola rianzi. Tango ozali koboma molimo wana na koboma rianzi. Yeba ke ozali parmi bato bazali kobuka troisième des commandements. Allah subhanahu wa ta'ala alingir makambo ya avortement te. Ozali ko avorter pourquoi? Non parce que nazalaki prétité. Ozalaki prétité na. Et nani akende ko tinda yo okende ko sangana na mobali na yo ozali nu prétité. Yo pe mobali nani atinda ki okende ko luka mwana ya bato o sansandoto na ye. Na yo zana nous prêter. Avortement de konanga musulman, islam ezali ko interdire yango formellement. Ozali ko boma mutu. Batu wana tubana mike wana bazali ko kufa wana. Ozali ko sopa bango bakotele mamukolo ya jugement dernier. Na tribunal ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha al-maw'udatu su'ilat بأي ذنب قتلت bakotele makatu bana ya mike wana nyos tina ba mine ba o bazali ko pusa bango na liwana nko bakotele maka bazali ko tuna pona nini boboma biso na mokili pona nini bolongola biso na bomoi osopaka zemi pourquoi d'après ngona ko répondre nini pas nzambe. Oh non, parce que nous se préparons à quitter. Parce que nous avons qui na moyen té. Na collègue ça nini na kotangi ça nini. Faqala rabbukum tabaraka wa ta'ala wa la taqtulu awladakum khashyata imlaqin. Ko sala avortement te pona ko banga pauvreté. O te nazala moyen té. Nzamba yebi déjà. Conception na bino, réflexion na bino. Côté nini obo okende ko kangamela tena se préparer te nazala ndaku te nazala musala te bongo zemi ona ko sala ndenge nini leti na ko sala ndenge nini na ko bokola mwana ndenge nini wala taqtulu auladakum min imlaqi pour ko banga pauvreté ko bongo jamais mwana na yo ko so pas demité e mingi eloko mingi o etinda ka bato ba so pas zemi. C'est parce que basali zina, basali rapport sexuel hors mariage. Si quoi quand la soni na famille, soni na bato ya mokili, soni na quartier que no ba sente ya zala na ndako na bango. Alors pona soni wana ezala te, tika tolongola lianzi yango. Nzambe alobi na quatrième commandement. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Bebele me pembeni aba fawahish te.
alfawahish jamu alfahisha ezali mbindo ezali salite pluriel nango ezali fawahish moko babenga yango fahisha. Et quand on parle de fahisha Corée epsi na biso alobi ezali ekobo zina. Nzambe alobi na katika verset wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Bopusala pembeni ya ekobo te parce que yango ezali mbindo pe ezali nzela ya mabe. Nzambe alobi to sala fornication te, to beleme na pembeni ya ekobo te, to sala kindumba te, to sala rapport sexuel au mariage te. Et le temps tozali koboya commandement ya Nzambe tokwei na katikati na ekobo pona ba sentiment na biso pose ya ndoto. Et voilà, tant on se retrouve que comme na zem et comme si go ba calcul surtout ba la mibali o comment calculer si go na la kana salo ya noko na biso so noko siko soka yoki ke no momi azala zemi na usande na omemae wapi na kubanda kola na wapi soki ba yeko sundela ngai momi ona na zemi na okendende na usande o comment calculer ba paramètres de ce tout wana moko kotisi dzamba gorille na kati ya ndoto moi c'est à pousse à la terre ona ngina yebisa yeli kambu photo mona to solango calmement eloko ni su to sola calmement te o monde ngina zabo na retard petit frère retard ngo mona ngo ke palanga o ba type nyoso to za tambola tabala bango zo mona bango te yo bo sanitango yo zo benga chéri o bo santango za ko bondele bébé o bo sanitango za ko pese ba kombo ko benga na naye ba appel vidéo soit ya mitakala ndenge ba jeune fille na ba jeune garçon bazali ko sala etango ya zeme comme no azalaki na bilani belé assumer. Et à ce moment-là nde tinda ka okomona zeme efolongwa ngana zali prete na mwana mwasi akomona tango bawangani zeme alobi na kosuka wapi na zeme aye kokweyisa kokwea na deuxième commandement troisième commandement ya kosala avortement ekobo eloko nini ezali kotinda bana basi ebele bakwea na kati na deuxième de commandement na troisième de commandement lokoso ya mbongo balingi bali ya mingi koshina mibali akoshina oyo sini oyo na sina ya koshina ata sanga si mibali azoba surtout zone yango finalement za nani. Alors comme solution est la plus facile tika na bakolango na tango ozali ko sala eloko wana yeba ki ozali kolongwa ozali ko buka deuxième de commandement et tango yo koya ko buka troisième obuki troisième de commandement et quatrième ya commandement et ezali ekobo faut ko yeba ki islam ezali ko yebsa la biso alobi azina yurithu faqr zina ekobo ezalaka kobenda pauvreté soko zali moto salaka ekobo pamba par exemple pour basombeli yo iPhone 15 to 12 basombeli yo bakabelo pona nini pona ekobo zali ko sala mibali mibale misato mine yeba ke un jour ko se retrouver baboko na makolo souffre liadei wana elo côté parce que zina ekobo ezalaka kozongisa moto na pauvreté oko se retrouver quand on est là consulté otali liboso ozali te otali sima ozali na moyen ko s'en sortir te. Man arada an yattali'a ila rasulillah ila wasiyati rasulillah alladhi huwa khatamuhu falyattali' ila hadhihi al-ayat wasiyatu wasaya al-ashr motoya ningia tanga 10 testaments oyo prophète sallallahu alayhi wa sallam atikaki atanga ba 3 versets auto uti koloba auto zaliko kenango malembe poto ko kwa kososola mai Allah subhanahu wa ta'ala zaliko yebisa biso na kati nango
بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. آمركم بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه وأنهاكم عما نهاكم الله عن معصيته فلا تعصوه. فاستغفروا الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. خلق الخلق فقدر ودبر فيسر وكل ميسر لما خلق له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحات بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من بغية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم اقتلهم بددا وأحصيهم عددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب سميع مجيب دعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله اللهم وارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.